Mbote mingi balandi émission Apiki Lisolo émission oyo biso tozalaka wana chaque jour pour nous présenter yango kasi mpona mokolo lelo na plateau na yembe bino pasteur Pierre de la Bible oboyebi malamu na yende tokolobela guérison divine. Bonjour pasteur. Bonjour papa journaliste. Na ba o bayebi ote ba monio lelo na plateau okoki ko se présenter baye ba lisusu. Merci na bande ko balandi biso na chaîne ya Apiki télévision na bike sali mo tango molayi. Na bengam na kombo ya pasteur Pierre Kalala naza pasteur kata église ya royaume de plus que vainqueur où ezwami na komina Kalamu na quartier Yolo Sud na avenue Miningol. Merci pasteur. Pourquoi toponi karato le bela guérison divine donc na katwana message nini olingi oloba na balandi na biso. Merci beaucoup na ozota la guérison divine. En tout premier lieu nazo pesa na merci na ba patriarche nyonso ba évêque nyonso mboka Congo. Sainte fois que ça merci na ba mampinga na biso bazo bunda pona mboka na biso Congo na est. Tango tozolo bela guérison divine. Guérison est l'on retour à la santé d'une personne. Divine qui veut dire ce qui appartient à Dieu. Retour à la santé d'une personne. D'une personne. Ba landinam so ba comprendre malamu lo ba vraiment la linga la ba comprendre vraiment bien retour à la santé d'une personne lo ba nini. Bon. Nakanisi tana lobeli retour bozongi ya nzoto ya moto. Ou ezalaki na état normalité mais soko ezongi na état nango normal. Tana tozo lobeli divine tozo mona nzambe bunzambe. Donc lobiko oyo ezota epa na nzambe. Yango na tozo lobela na tongo ya lelo. Parce que a na mokili il y a beaucoup de choses où ezo senga lobiko ko te pa na nzambe. Kaka on a Congo te na monde entier. Pe na ba pays nyonso. Donc lobiko ko ute pa na nzambe zali kaka pona bana ya nzambe to lobiko ko ute pa na nzambe za pona mutu nyonso même si na ba oyo bandimaka te ke nzamba zali. Bon. Mutu moko te na sia moi andimaka te ke nzamba zali. Parce que nazo mona philosophe oyo René Descartes. L'air moko andimaka te ke nzamba zali. Mais pour finir, ayeko andimaka non, Dieu existe. Mais lobiko eza pona et que l'amo ya nzambe nyonso. Nakata ba famille d'une manière générale tout comme d'une manière particulière. Donc lobiko eza pona motu nyonso azo posana pemene ya nzambe. Bon pona bato baloba ke mutu auta na transformation oyo yebi wana. Donc na yebi to koloba na bango nini po obandima te ke nzambe pa zalaka. En tout cas bato wana nimete bazalaka. Ya wana zo yebisa yo un grand philosophe andimaka te que nzambe a existaka. Mais à un certain moment donné, ayo confanda atala non, Dieu existe. Ce qui n'a pas existé, c'est par Dieu que moi j'existe. Donc bato wana na nimite ke bazalaka. Akolo balelo mais lobi akobongola maloba na ye. Akobongola ngokoma. Akobongola par rapport ya makambo oyi akoya kokutana nango, we ekotalisa ke non, c'est l'Éternel qui est Dieu. Yangwana omona Pharaon na finater makambo nyonso. À mon que non, malgré Nzambe na Égypte, mais au-dessus de moi, il y a un autre Dieu. Pasteur Yebsa Bisona kanini o ezake mutu azana besoin ya lobiko o eko ute pa ina Nzambe. En tout cas, baka eza ebele, baka eza ebele. Tosana baka ebele. Tane tozolo bela lobiko eza pona kobikisa kaka sida te. Stérilité ezo senga lobiko ya Nzambe. Kokufele na ba famille ezo senga lobiko ya Nzambe. Na kati ya mboka na ta mususu komona makambo ekomi ko boite ezo senga lobiko. Donc baka eza ebele, baka eza ebele. Ta moto aza stérile azo bota te ezo senga lobiko na Nzambe. Tango moto bazo traiter na hôpital maladie ici la kate wana ezo senga lobiko ya bonzambe. Na kati ya famille bakufela kaka chaque année na début année moto esengla kufa na fin de l'année moto esengla kufa. C'est on peut bazaper na posa guérison divine. Mais c'est ça. Ezo senga lobiko ya bunzambe, la guérison divine. Afin que bato wana ko kufa te selon liwa ya ba alliance faite na ba famille. Pasteur nazana donc nazana ami moko boele ki na ye akatana na examen d'état plus de 5 fois. Ce qu'on a kana ye wana trop loba ye pas na donc il pas besoin de lobiko donc lobiko ko ute pa ina Nzambe. Mais la toute première des choses tant moto akatani 5 fois. La première des choses on doit consulter Dieu.
nini ezosala ke moto oyo akata na examen d'état. Donc à travailler à ça maïle vraiment. C'est ça ce que je dis. Il a qu'un donc à présenter toute session et examen il y a chaque année mais résultats à la cas négatif. Oui, o za lozo présenter na moi. Mais na butu mayele na yo bazwa kango ba pesa kango moto mosusu. Mais toi sur papier au moins que nous on a travaillé na ko réussir nanga. Mais na butu mayele na yo bazwa yango ba travailler kango na kata maga mosusu. Na moi tant de résultats ezoya échec de moto ezoya. Donc de tels genre de cas ezosenga la guérison divine. Parce que tant de guérison divine ezoya na bomo ya moto alengwana. Moto na ko échouer le souste. Récite vous en départ partage na. Donc tout le monde bon sera l'équipe va pasteur au vraiment qui baza ba pasteur baza na ngoyande a guérison divine wana. Bon moto ne wana esengeli parce que moto o ya sala rencontre na Jésus-Christ. Maka mo changer kaka. To ye moko sera tepe kondima donc exemple ko ya pe na ngambu na moko sanki a consulter ba pasteur. Bon tant lo lobi ke ye moko acha kondima. Mais tika na bisayo kondima e utaka na nzela ya liloba na Nzambe. Parce que Bible zolo dans Romains chapitre 10 verset 17, la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Kasi yonga na lobiso moko na kati na ndako na ye azui Bible na ye afungoli atangi pate kondima asambeli donc lobi koko ya te fois kende kaka kutana na ba pasteur pas wa guérison divine wana ezala maka mususu okotanga yango mais ezala maka mususu il faut balakisa yo. Il faut balakisa yo pour comprendre. Pour comprendre au côté na dimension wana afin que le biko na yo eya avec rapidité avec vitesse. Yangwana des abongo. Deux fois. Donc réponse ni tropé ça na yé na question ne wana o atuna ki wana ke par rapport ya ko kata na 5 fois wana pour na marambo tozo le lelo guérison divine. Il faut akutana basa na Nzambe. Oui, bisika azali soki azolanda biso na Pic Télévision. Esengeli akutana na basali ya Nzambe. Basali ya Nzambe bakoyeba ko consulter Nzambe par rapport ya kana ye. Nzambe akoyeba koyebisa basali na ye. Oyo esengeli par rapport ya kana ye. Mais pasteur na ba maladie nyonso oto yebi. Donc na sena tango a na mokili na biso to za maladie nini oyo zo senga kaka guérison divine. Yango na oto koyebisa yo ba maladie ezebele. Ba maladie eza ebele. Yana zo yebisa yo na liboto yo basi babala kate. Il y a déjà une maladie. Il y a déjà une maladie. Na komo ya nini ya célibat. Bato babala kate. Mais ezo senga lobiko esengeli ya afin que basi nyo celibato na babika pour mabala sanini et ya sida et ba cancer. Donc ba na yango na zolo bana tonga le ba maladie eza ebele. O ezo senga guérison divine na Nzambe. Mosala oyo ezosala ezo produire te na bane oyo eleka obana ko sa mosala bana ko produire na ta moko boye mosala ko moko boite ezo pesa le résultat ya malamu te et c'est une guérison divine. Parce qu'il y a aussi des forces, il y a aussi des pouvoirs maléfiques où ekota kapé na ba travail ba to salaka na ba activité na ba affaire ainsi de suite. Pasteur na une église akoyi ko sa la motu guérison divine. Donc na ba kati église nani o akoyi ko sa la motu guérison divine. Merci beaucoup. La question au Tuninga, la pluralité. Selon Marc chapitre 16, verset 16. Tokotangango. Oui, Tokotanga. Marc chapitre 16, bisoko zali nandaku aux Bible parce que makambo na Nzambe tokoyeba salango par rapport ya makomi na Nzambe. Na Marc chapitre 16, Bible ezoloba voici, Bible dans verset 17. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont crié à mon nom. Ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelques breuvages mortels, ils ne leur feront point de mal. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. On a la pluralité. Na onyos andimeli Jésus-Christ, Seigneur et Sauveur. Ozala papa ozala mama na kati andako. O tia mwana loboko,
mwana pe abiki. Pasteur tozonga muke na katuma donc malobati tozonga muke kana réponse no de choloba na tuna ki question moko lobaki donc question na tuna ko par rapport ya mutu ye moko soka zana kondima na ye. Donc ye moko soka zana kondima ni soka tangi bible soka tie kondima sambeli soki akoyi ko za guérison divine. Pona landi kuna bible lobi ke na mutu nyonso o ya ndimi. Mutu nyonso ya ndimi donc ye moko za pe censé a ko bénéficier na guérison divine. Kasi otuninga na kati église. Yango wana siko nazotalisa yo par rapport pe ya makomiso oyo oyo nyonso andimeli Jésus Christ. Donc azala pasteur te azala ka frère simple mais soka ndimi na ye wana na pluralité sikoyo na pluriel wana na pluriel oyo nyonso andimeli Yesu akokosambela atieli moto loboko moto abiki. Mais il y a des cas qui sont des cas spécifiques parce que kobosana te guérison eza nde likabo mobimba selon 1 Corinthiens chapitre 7 verset 8 à 9. Donc il y a baka mususu oyo ezosenga sikoyo moto oyo azwi mandat. Moto oyo azwi mandat selon Ephésiens chapitre 4 verset 11. Tokotanga ngo po balandi bazana posa fuma ba yuka vuma bible ndé lobi. Oui. Ephésiens chapitre 4 verset 11. Ephésiens chapitre 4 verset 11. Et il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs. Yango nazoloba ke limbole la biso na balandi ba comprendre bisiko lobi na apôtre, pasteur donc. Oui, apôtre, pasteur oyo ezabatu oyo bazwi mandat. Et pas na nani et pas na Nzambe. Donc ezabaka mususu yo mwana na Nzambe oyo andimeli Yesu. Oko sambela moto abiki. Mais ala baka mosusu sambeli moto abiki mais o senga sikoyo moto oyo azana mandat. Yango no so mona awa na ba 5 ministères moto azana mandat ndeni moto asala alliance na Nzambe. Moto asambela ki na donc ya sala alliance te. Yango na zolo babuye. Bible zolo bien na Marc chapitre 16. Ba oyo bandimeli Yesu. Il y a un boy que ce soit frère, sœur, dans cette église. Ils ont bakam mususu au sambela, moi na kata ndako ba 1 heure, au samedi nkolo yo lobi ba nyos bandimi na kombo na yo, nous imposerons les malades et les malades seront guéris. Mais il y a un azolo que ils ont bakam mususu, ils ont bakam spécifique. O yezo senga siko bato ibazana mandat. Moto azana mandat. Et sengeli abonde la pona moto wana. Wana siko ekomi cas particulier. Ya wana zo bisayo na mboka ya Jéricho, na passage ya Josué. Mboka Jéricho etikala ki na problème. Mai ekomaka bololo. Elingo loteke basali babana koleka te basali bande koleka babana ko présenter bango ka. Mais tango moto yo asalaka na mandat. Élisée, tanda ekoya. Nzambe ayeba ko révéler Élisée azwa mungwa. Et lorsqu'il a prié, il a jeté mungwa na mai, pe mai ezongi normal. Yana zo bisayo ezana baka mususu ezana baka spécifique ou ezo senga moto oyo azwi mandat. Sko mutu sko pas mandat to pasteur mo pa koma na mandat wana esenga ka asala nini. Mais kozwa mandat eza appel mobimba. Eza appel on Nzambe abenga ka moto, Nzambe asali alliance na moto. C'est ça kozwa mandat. Pasteur to fungula na parenthèse qui un kotomona kana donc na monde entier to na Congo a pa na biso awa donc ba pasteur mususu batangilaka donc batangilaka en classe. So ba pasteur batangaka classe on tol ba ki bango so ba silisi classe so comme pasteur azana na mandaté. Non, kotanga classe na théologie, ou zo bilo na isa théologie. Oui. C'est pour ajouter la connaissance. Les apprenants ko boko ajouter connaissance. Connaissance na makambo ezota la Bible. Mais on nazolo bela awa eza appel mobimba on Nzambe azobenga motopo a servir Nzambe. Wana eza différent na makambo ya kotanga classe. Parce que kotanga classe eza bien ata yo pe no zaboy okene pe na théologie. Otanga yo. Pona kozwa boyebi na makambo ya Nzambe. Pona kozwa boyebi na makambo ya Nzambe. Yango nozo mona mukolo wana Christ abengaka bawo isengela abengaka
Apprenez. Ils étaient au nombre de combien? De 12. Donc, ils allaient qui appellent. Donc, c'est ça. Quand on est en classe, ils apprennent pour ajouter connaissance. Mais dans le mandat, il y a comme bloc différent. Parce que dans il y a mandat, dans il y a appel tous en mission. Ou une théologie. Zamba benyote. Aussi sur connaissance. Il faut avoir la mission. Parce que c'est Dieu qui donne la mission. Il y a un mona, tant que Zamba benga Jonas. Zamba tindi wapi. Na Ninive. Après ces missions. Parce qu'il n'y a pas le mandat, il n'y a pas l'appel sans mission. Zamba tindi Josué et Jonas à Ninive. Mais Jonas, selon Yé, a eu le cas na Tarsis. Jusqu'à tel point Zamba zongise kaka na mbok ya Ninive. Donc il y a un groupe sur réponse. Pasteur, na lingi na loba eloko mo boye na l'église ndenge to mona ka ba porte bazalaka ba évêque bazalaka ba docteur bazalaka ba titre wana. Donc ba titre wana binu moko mutu bomi pesa kango na kati église to ezalaka pe biblique. Mais surtout quand on a Éphésiens chapitre 4 verset 11. Apôtre, prophète, pasteur, docteur, évangéliste. Et ça, biso mon côté, wana ezan Nzambe, Jésus Christ. Donc, tout le bagage dans le coin qui m'a gradé à pasteur Kobanda. Donc, faut banda un évangéliste au commis, pasteur au commis. Non, te. Oh, bande évangéliste. Non. Bible les bien. Il a fait les uns comme apôtres. Asal ba mususu basa la banani, ba apôtre. Ba mususu asal bango basa la banani, ba prophète. Ba mususu asala bango basa lokola banani ba évangéliste, asala ba mususu basa lokola ba pasteur, asala ba mususu basa lokola banani ba docteur. Mais c'est Jésus qui est maintenant le vrai pasteur, le vrai prophète, le vrai apôtre, le vrai évangéliste. Pasteur, question nangeza kaka bino na ba église, na ba titre wana bosa nango wana. Bino moko ke pe bopesa donc bo mpesa na pe respect donc yo mo yebi ke wana za to berger to wana kuna za apôtre, to wana kuna za docteur. Donc différence c'est la paix entre bino moko pe na kati église. Mais na kati église premièrement na kati ya makambo Nzambe, il faut koyeba ke bampaka bazalaka, ba père bazali, ba aîné bazali. Na kati na église et c'est koyeba ke ba ancien pe bazali. Et c'est koyeba ke non oyo aza pasteur. Oyo aza diacre. Oyo aza évangéliste. Oyo aza prophète. Donc il faut qu'il ait du respect. Et c'est le respect ça là. Parce que ceux qui respectent ça te musal moyen marché malamu et ça te. Et puis ma monsieur je dépend peu na éducation au motoisui. Parce que comme pasteur, évangéliste. Mais ceux qui éducation au soaka, et ça éducation moko ya malamu te. Donc moyen au peut ça peut respect et pas ba aîné et pas ba père. Et ça tenait tout le monde est belé bazo les léons na ba TV et respect ça et pas ba père et pas ba patriarche et ça et pas ba apôtre et ça et pas ba aîné et ça m'a bien makasi. Un pasteur tolingi toye basikoyo donc na guérison divine autosolo bela ba pratique na ngweza nini. Donc on les senga que dans la guérison divine donc pour ça na ba pratique mo boy o ezala na kati wana ba pratique la guérison divine et ça manini. Oui, ba pratique oyo zolo bela na yebite soki ozolinga otoucher ba pratique na lolenge ya biloko moko boye ba utilisaka ba pratique oyo moto azosalela parce que pratique oyo esengeli kosala na kata guérison divine esengeli elizala révélé inspiré. Donc pour toyebi na minute oyo awa na mboka na biso Congo tomolaka ba pratique ezebele ndeti ba huile d'olive ba mungwa ba mai ba jus. Donc babiloko moko boye mona babenga so babiloko moko boye bapembe boye bapesaka wana donc nyonso wana pesaka parmi babiloko ya guérison divine pona bino ba pasteur. Bon pona biso ba pasteur te pona lobiko ya bana na Nzambe ne kwa niza nango permis ke boko salela ngo pona lobiko ya bana na Nzambe. Nata moko soko tanga na kata Bible. Oui, c'est biblique. Et c'est na kata Bible. Na ba mungwa wana. Toko tanga na premièrement oui, et ça na Marc chapitre 6 verset 13. C'est biblique. Mais ce koyo ezala baka mususu o Nzambe akoko révéler, ko inspirer. Mais oyo ce que moto azo sala kaka likamonyons, ezo sengerezo, azo sala, ça devient maintenant une doctrine. On est comme une doctrine.
mais eza na baka mosusu Dieu peut révéler, peut inspirer. Bozwa mafuta bosambela mpona moto wana eza mabe yango nalobi boye Dieu peut meme pe na kati to bo meme pe na ba mai mo munene bosukola ye wana oyo ya mai ya munene kosokola ye en tout cas na sala ngote na mona ngopete mona ti na ba réseaux sociaux to komo mona belé ki ba gezo ba pasteur mso ba bazo sala mona zui mai na bassin moko boye abwakeli mondimi na nzoto zui mai na bassin moko boye abwakeli mondimi na nzoto po mondimi wana za gezo est-ce que ba pratique wana fumeza biblique siko yango na zo mona na zo biso yo papa période oyo to komi eza période oyo esengelo o discerner serpent ya Moïse na serpent ya Pharaon parce que soko zana discernement wana te aucun pe kaka bon parce que omoni tellement que ba fidèle ba leki sentiment mingi dozo ba muso bazoke ndoko kutana ba biloko wana ba juyo l'air moko ba kenayo na ebale moko boye ba kenayo bisika moko yango wana ebele na zo bisa biso avant okende kokutana na prophète wana kokutana na pasteur wana malgré na ka église ozali tunaka pe état d'âme ya pasteur wana ya apôtre wana ya prophète wana parce que ebelelo azokende po azolobi ko pa prophète zokende prophète akeko bakisele susu mikumba mususu tunaka nzambe nazana problème boy na linaki epa ya musa na yo wana ko na lingo otalisa ngai est-ce que asa ya yo ou bien asa ya yo te ebele balinga ko sala bongo te ebele kaka bazela kaka soki bayoki kuna na est prophète moko boy apôtre moko boy donc danger mbango bino pe bolinga bongo ba pasteur bolinga ra ke bo sala ba biloko na pa bandimi baya kaka non comment on a l'église ne se komaka donc l'église tu komaka na ba nini donc na ba prophétie ba guérison donc yango nazolo banayo la prophétie c'est biblique guérison eza biblique mais tekana yebisa yo eza ba onyo sote parce que ba o yanzambe bazo tambola selon la marche et selon la voie de Dieu basali oyi penele lo okokuta bango azana batu 10 na kata église oui peut-être au moins oui penza oui aza musali ensemble o ko sala musali ensemble ko yebake oyo aza ensemble eza ko sala bato belete na kata église pasteur ba oyo ensemble oyo bazo luka lobiko to bazo luka guérison divine wana donc ba time belé bazo zwango te ba oyo ensemble na ba komi desi wana vraiment nini ba ko donc nini vraiment o ba ko simba donc na émission na besoin de toujours lobela yango wana ba oyo ba loki ba monité consulter nzambe atati kata na trop na examen d'état wana o atindeli biso ba question wana to kata na trop 5 cas donc 5 cas déjà azorata présenter donc azaya nzambe asimba vraiment nini bisika ezali elo ko esengeli asimba ya libosos 1 koluka elongi na nzambe ko consulter nzambe koto na nzambe apesi voie directive o esengeli alanda pona ko remercier na bongo na ye c'est simple bino ba oyo bozwi biso na sima boye ba ke tozolobela guérison divine ayambela ki bino pasteur Pierre de la Bible na inde tozobeta masolo ya guérison divine nazo senga na régie ba balancele biso nzembo oyo ezake ya bana oyo ya nzambe baluki bazwi te me bazala kaka na elikia na sengi na régie balancele biso nzembo wana. Alléluia. Ya bango oya misato ezalaki elamba ya prison yambala oyo nalati elamba ya pale oyo Yesu apesi ngai nani abotola yango ebongo oyo apimeli ngai nani apesa ngai yango ngai na mitungisa te Yesu nde mopesi miso na ngai betabeta te
motema nanga eleki mbongo ya mbala oyo eza elamba ya nkembo miso oyo emesana komona eloko te na bomoi na ngai ya mbala sambo oyo ekomona eloko lipada oyo ya moke bozomona ezuwa nonse mvula mvula ekonoka wakabe ya komona nga mosali na yo nakokufela na ila maltete shama nga mosali nakokufela na ila maltete yeso kino namona babarbar babongola maloba ngai mosali nakolongwa mokilio na humiliation te nga nalengalenga te naza ya nzambe lisusu natepatepa te alliance eza makasi monene Nzambe merci nayebi ke bolandi nzembo na bokebi vraiment bisika bozana bandako nayebi ke bozwi toli na kati ya nzembo oyo donc totalelaka nzambe ataki tosalaki na temps wana esimbaki te mais nzambe aza capable ya tour soki tomeki tozwa mpe lisusu oyo toza yango mposa nayebi ke nzembo oyo esepelisi bafidele nyonso ya sebeko selemba oyo bisika baza na bandako bazolanda biso directement bisika bazali basepeli makasi na nzembo oyo pasteur yebisa biso nanu na verset nini donc tozwa nanu Jérémie 33 verset 6 otangela biso na balando limboli ya biso soki elobi vraiment nini. Jérémie 33 verset 6 voici je lui donnerai la guérison et la santé, je les guérirai et je leur ouvrirai une source abondante de paix et de fidélité. Pasteur nini sikoyo eza ko empêcher mutu azwa guérison ko uta epai na nzambe. Merci beaucoup. Eloko oyo ezo empêcher que moto azwa guérison ko uta epai na nzambe te. Oyo mone belé des années dans l'église. Likamwa netekala kaka toujours kaka na position mokwana. Eloko ezo empêcher eza likambo ya manteau. Manteau ndeni. Manteau. Tane na zobela manteau. Ce qui au côté na Marc chapitre 10 verset 50 Bible soloba tango Bartimée ayoki Christ azoleka Bartimée abelaki Jésus Christ fils de David et pitié de moi. Mais tant le Christ a telemi abengi Bartimée et Bible soloba que tant abengi Bartimée a joué manteau kazaka na ye abwaka kazaka. Or nakata kazaka wana ezaki na mbongo ya bana ko senga biloko ya senga kipa bato achaka na kata kazaka azwa abwaka ndi apusana siko pemeni ya Jésus Christ et bele bazo lokale biko mais manto bazo bwaka te yango nezo empêcher et pas ebele moye bazo lobiko ezate manto eza symbole ya péché caché moto azoya ponzambe apese lobiko ya mariage parce que kosanga pe kobala eza maladie o ezo senga lobiko mais atournaka na mobali ya muninga na ye
Et ça manteau. Or manteau ce que baba kakango aux yeux ouverts te. Manteau baba kakango aux yeux fermés. Parce que eloko yo boaki misu ya kokangama. Moi ozata ya keno kolokango lisusu ezate. O ezo empêcher ebele bazo lobi côté et pas dans Zambé malgré koya na bango na kata ba église malgré ko na bango na kata église eza problème ya manteau. Mais pasteur yebisa biso ndenge ni tokoki kosala bokeseni entre lobiko ya malamu na lobiko ya mabe po toyebi ke banganga mpe basalaka ba guérison wana donc bokeseni tokoyeba ndenge nini entre guérison oyo eza ya nzambe na guérison oyo eza ya nzambe te. Eloko liboso soki oza mwana na nzambe oyo azana molimo na nzambe kati na yo okoyeba ke lobiko oyo bazoloka basala ngai za mabe a partir ba pratique oyo okoyeba kokuta nango bisiko okiye koloka lobiko nazo pesa ndakisa muke yo nano obiki te bazo senga yo pesa 1 kilo ya ngombe pesa mbongo autant sala boy yela biso chasse ya sik pesa biso sake ya quoi ya loso. Ok, pour le biko bazo bisayo non, il faut oya na 1 heure na 2 heures oya tando koya il faut to katyo na no par exemple ba Paul ya mapeka. Il faut comprendre déjà que oyo eza ba pratique mususu oyo eza lobiko ya nzambete. Donc eza pas bloc mususu oyo moko tando sokende otali oloki non oyo eza ba pratique ya nzambete. Mais tellement que ebele mususu tellement que bazana besoin ya lobiko nde makambo yo tukoloba nde tozomona ba makambo bina ba réseaux sociaux ozomona mususu bazotombola ye lokola katiere américain azotombola moninga na katiere azobamba ye na se ozomona bazotombola motu likolo bazobamba ye na bakiti ozomona kati ba église mwasi ya motu bazosokola ye mais tano ozomona biloko ndenge wana wana makambo ya banganga wana makambo ya bato misala soloka. Mais lobiko kouta et pas na Zambé, ils ont toujours kaka au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Pasteur nayebi li solo moko ya ndeko moko a wumelaki abandeko botate ndeko wana na église o ya kendaki ba yebisi donc fois yana mobali na ye ba passer rapport sexuel donc na plein culte. Donc peka na kati église wana po nzamba sala bango grâce bazwa mwana pe basala ki onka na kati église wana na mutu wana donc na mutu sala ki donc ba pratique marque wana donc to le bakezaka guérison divine tu eza guérison mo keza na ngoka ya pasteur mutu créa ki ngo tu eza guérison vraiment nzambe. Merci beaucoup. Na ko ebiso na mukuse wana eza guérison ya pasteur ye moko wana eza guérison ya nzambe te kozwa mwasi na mobali en pleine culte na kata église bana mikepe bayaka donc nzamba yebisaki ke tant que bazo bota te ba wumela ki bongo fo ba ya na église wana fo ba sala rapport sexuel kana kati église wana de ba kozwa mwana pe ba sala ki yango sur place ka wana na kati église na misu ya bato pe ba sala yango pe mais makambo ndengwana yango na zolo bake mokilo oyo e baby yango na zo bisayo il faut kozana discernement koyeba ko discerner te koto eza nzambe koto. Premièrement, likambo oyo olobi ya rapport sexuel ezaka eloko moko ezalaka secrète. Mais tant yozo chango na miso ya bato. Moi c'est na mobile basalango. Ozo communiquer ce ko nini? Et pas bato. Et pas bawe ba fandi wana. Ozo communiquer nini? Donc ba pratique ya ndenge wana selonga en tout cas wana eza ba pratique ozo te pa na Zambie te. Na lui selonga. Mais selon ba mususu ko bazo appuyer yango ça tant pis pour mais ponanga non wana eza ba pratique moko eza dinité na meso nzambe. Pasteur to fongola na parenthèse mon qui est-ce qu'on a bato yo bazo sala ba porte à porte wana donc bango pe ba donc bazana posa ya guérison divine to bango eza nango normal. Merci beaucoup papa nzambe apambola yo oyebi makambo yo ozolobela wana oyo sam na Dubai. Makambo na pesa la kango message le 26 mars ya année oyo na chaîne église na yo na chaîne nanga ya YouTube Pierre de la Bible TV chaîne ya YouTube Pierre de la Bible TV zala ba tebele ba benganga nazwaka message wana plus de 3 fois nazwaka message ya liboso na janvier na février na mars kolo ayokolo belanga lisusu na pesa message wana soko bete ozo message wana tant nzamba lobela ka yo pona ko prévenir peuple de Dieu osala kanini. Mais tellement que awa chaîne na biso applique babanda ko bongisa na période wana
fala na lancer message wana mais tellement moyen ezalaki te na lansaka yango na YouTube nanga na internet nde na lansaka message wana soki okoti na YouTube Pierre de la Bible TV okomona place moko message prophétique okolanda makambo nyonso wana napesaka yango déjà bien avant ozomona ke bandeko bazopratiquer babiloko wana ezosenga lobiko ya Nzambe parce que oyo ozomona wana c'est satanique et diabolique. C'est satanique et diabolique. Tant de motozo lia matière fécale ya moto. Ce qu'on y a tourné yo tant de aucun pour ça la grand besoin aucun pour ça le skoni. Nous sommes likolo ya nini? Likolo ya mbongo. Likolo ya mbongo. Donc bato ndenge wana ezo senga guérison divine. Ya na zo ebisa yo guérison divine et surtout bato nzamba pesa manda. Ce qu'il y a bango guérison divine ya bango ezala ka ndenge bango na ba guérison divine ya bato nyonso to ya bango kozala na ndenge na bango. Mais wana eza ba cas spécifique. Spécifique ndenge kolobani na lingala po balandi na biso. Mais ezo ba comprendre. Na lobele yango baka oyo ezo senga bato oyo bazu etinda mission et pas dans Nzambe. Ne senga bazala sur terrain. Pour makamwa na sanini esila. Gloire à Dieu parce que Nzambe ya Congo azobatela ba Congolais pe ba Congolais nyonso. Donc makambo ndenge wana ezosenga guérison divine. Ya wana biso yo guérison ezande likabo mobimba. O Nzambe apesa moto. Nete ba biso. Biso to zo ba guérison divine sans fois que ba imposer le biso maboko. Donc ne na Nzambe na parcours ministériel nanga. Soko okeya ata na quartier na gat église. Na ndako tuni mwase nanga. Nazana bana minai. Bana 4 bana ngaba tikala we bambeto hôpital te bana na bota bana nyoswan mbeto hôpital batikala we bangote batikala we bangote donc maladie soki est 0 heure il faut que 0 heure wana kende soki est 5 heures il faut que 5 heures wana salini ekende wana na zolo ba o ngana yipi o nzamba cheka tenanga. Pasteur, tu connais vraiment rejeter na émission na biso yo moko yebi ke TV za kangonga tu rejeter na émission na biso pasteur biso ba oyo donc na balandi nyonso bisika bazali na ndako donc to simba vraiment nini na mabetali guérison divine to na ba o pe wana bazokende ba Dubai wana conseil ni yozo pesa bango na ba pratique bazo sala wana. Premièrement na baoyo bazokende na Dubai tande bokota na Pierre de la Bible TV na YouTube bokoyoka oyo na albaki na suka kolinga te pozo mbongo bamemeli yo makambo moko boye oyo eza dini te bongo lelo soko kufi esa bakoshila mbongo na cercueil bakoshila na cercueil te bongo lelo soko za na mbeto hôpital mbongo ekobikisa yo te crois au Seigneur Jésus-Christ kangama na Yesu oyo za nango besoin wana ozana besoin ya mbongo. Bible ezolo na Agé chapitre 2 verset 8 l'or et l'argent appartient à l'Éternel notre Dieu. Kangama na Nzambe ezala ozana Dubai te parce que ezaka Dubai te na ba pays mususu ezama mususu ya mabe pezo Salem po moto azwa mbongo. Et puis nazo bese bandeko na biso ba congolais na ba congolais nyonso restez attachés au Seigneur Jésus-Christ. Bokangamana Jésus-Christ. Bible zoloba, c'est Dieu qui guérit et c'est Dieu qui donne la bonne santé. Tant nzamba zo biksepe azo pesa santé à malam. Après sa santé à malam nakata makamonyo nyos. Yangwana kangama na Nzambe. Batu senba kangama na Nzambe. Batu senba ba ngimela Yesu. Seigneur et Sauveur. Ko ngimela Yesu lokola te. Nde tozo na muso bayambisa batu. Bon ngimela Yesu lokola non. Yesu soki Yesu asa lokola mokonzi bona ne soki asa mokonzi c'est Jésus qui est Seigneur et Sauveur bato sel bakanga na Jésus-Christ. Pasteur poto chité église na yo po mutale kana guérison divine bo senga combien eloko mokote donc on fait les gars oh mais Christ a lobi vous avez reçu gratuitement Casto kaka gratuitement mais l'aime donc comme kuna na église en boya wana na église ekomi o somba fiche salaboye ya on totuni l'église na senga ka combien ba o somba na somba fiche wana baza ba commerçant mais biso ba pire nous ne sommes pas des commerçants ba commerçant de bazo sala ba biloko wana tando zo ya somba fiche boy o le kana no boy pesa na no boy
sont des commerçants. Bien naza clair, sont des commerçants. Malgré ba veste na bango bazolata, malgré ba mitu na bango bazotam na bango, ce sont des commerçants. Chez moi, naza na plateau. Oya yebike, na yebisaki ke aya, na yebisaki non, somana no fiche, somana no mafuta, moto na benga yo. Aya yebisaki ke non pasteur akosi. Chez moi, biloko na yebi yango te. Ya somba fiche, pesa. Oyebike, naza na mwana moko akende bisika moko boye, ba yebisie pour bika pesa $360. Alors, on a 360 te. Ote, le 360 te pesa 250. Donc, pendant le bigo ya moto, comment discuter dans le prix? Bandeko bakota na Pierre de la Bible TV, bokomona de la délivrance sur la captivité. Mwana wana Nzambe aiba ko biki seye to sambelaki mais azo témoigner moné na Nzambe. Oyebeka bablo wana eza makambo izo salma lelo. Mais chez là où moi je suis, là où je sers Dieu. En tout cas makambo wana na yebi ngote. Lorsque je prie pour toi, soki yo koza lokola parmi les 10 oyo Christ abiki saka bazalaka na maladi ya maba que ozonga. Oyo ko pesa Nzambe merci na zile action de grâce na yo. Gloire à Dieu. Mais ce qu'on veut ozonga te eloko moko ezate pasteur na ba o nyonso bazozela lobiko ya Nzambe bazeli bazomona ngote conseil ni yo kopesa na bango bisika bazali ba oyo bazozela lobiko ya Nzambe bazozela bazomona yango te yaka tokutana to solola na orienté yo je sais Nzambe oyo nga pire na ndimela na yebi Nzambe oyo na ndimela Nzambe oyo na salelaka ezala oza na Dubai ezala oza wapi ezala bato bazali libana mboka na solana bango na sambelaka bango bazomona pe loboko ya Nzambe benga yaka tokutana na orienté yo babenga ona numéro ni opesa bango numéro ya téléphone numéro na nga ya WhatsApp pe ya appel normal ezali 089 74 15 210 089 74 15 210 na bandeli 089 74 15 210 wana nde numéro na nga ya WhatsApp ezala bisiko zali soit okoti na YouTube na nga Pierre de la Bible TV ezala bisiko yo zali benga ata obimaka na nganga lelo makambo ekangami ezofungwama te benga ata obima na magicien moko boye kaka na numéro oyo nga na pesi wana ya 89 74 15 210 yango nde eza référence na moyo pasteur tokomi na suka numéro donc lilobano ya suka na balandi na biso nyonso eza nini liloba na ya suka na bandeko balandi biso boza libota makambo ezosimba te oyo ekomi ngonga oyo esengeli koluka Nzambe ya solo Nzambe ya Biblia oyo atambola likolo ya mai ezala ozoluka okotisaka dossier na yo mais dossier ebunga kaka ndenge wana benga kaka na numéro oyo na pesi yo tokutana tosolola Jésus-Christ akoyeba ko guérir yo Jésus-Christ akoyeba ko pesa solution pe réponse na kata libota basi babala kate mibal bazoka mosala te c'est possible Jésus-Christ de Nazareth abiki se libota na bino c'est possible Jésus-Christ de Nazareth abiki sayo afin que ozalaki impossible et comme possible ozalaki difficile et comme facile. Donc total et Nzambe ceux qui total et Nzambe nde tokozwa nyonso oyo tozana ngo posa wana zaki le bayasuka pasteur donc total la kaka Nzambe ata tomoni umeli ata tomoni ezo umeli ezo date donc total la kaka Nzambe ni mtazana li le bayasuka na ba vina biso. Merci na pasteur ndongo dime ko za la présent na émission na biso. Pe na pesi merci na équipe technique, na pesi merci na Baïter, le rêve, na pesi merci na Girodingoma, na pesi merci na Papa Dinanganga, na pesi merci na Glody Maemba, na pesi merci na ba ndeko nyonso ya église ya Sebiko Selembao na pesi merci na famille La Voix du Seigneur Homme, na pesi merci na famille Makanda Bisika Bozali, tokutani mbala ya sima na numéro mususu.